Le peuple doit se mobiliser. Tout le monde se préparer pour confronter l'ennemi. Dans chaque village, les gens doivent prendre les armes, même les armes traditionnelles. Les flèches, les lances et autre chose. L'essentiel est d'écraser l'ennemi, parce que sinon on va devenir l'esclave de ce petit messier de Hutu, de Tutsi plutôt. C'est donc... Oui, bonjour, bonsoir, Mandeko Balandi, Banamboka Congo, on appelle Simino Masombote, et à la voix de qui veut la voix de sa voix, toujours au service du peuple. Bandeko, le lotozali, Mokolo, il y a le 30 janvier 2022. Tozana Kati, la province à Sud-Kivu, à l'aide de la République démocratique du Congo. Tu es bien, tu as l'air taki et belé, que vous avez tourné en dingue, ni rwandais, basa kokota na kati ya mboka na biso, en dingue, ni gouvernement, ba Burundi, basa kokota, coalition, gouvernement Burundi, na ba rwandais, oyo gumino tu rwaneo, basa bunda na groupe mususu oyo, et ça fabrisa soutenu par bango moko kaka oyo bazoko sala bazo bega kiredi tabara oyebi Congo ekomi stade denge Coupe d'Afrique ezobeta manakati ya Cameroon bamboka na bamboka Senegal na Guinée équatoriale bayeko beta nakati ya nani ya Cameroon nde ekomi Congo po na bitumba donc Burundi Rwanda bazo kosala ba force na bango kobunda na kati ya République démocratique du Congo po epana bango baza na terrain ya kobundela te bayeko nde na mboka oyo eza na ba dirigeant esika bazali. Mes chers compatriotes, vous allez me excuser mais tous nazwa kuluba mutema ezo kuswa ngai makasi kotala ba image na vitili bino ya liboso womona ndenge ba refugi ba congolais bazo ko se déplacer à l'heure actuelle où je vous dis mboka mobimba ya munanira eza mboka oyo eza ko se plombe mboka Uvira na Masangu awa eza vide donc bitumbe za makasi et Burundi a kotisi vraiment à renforcer alors eloko zo ko sala biso mutima pasi batoneti biso ba la voix de Kivu eza komona ndenge gouvernement efanda kimia bandeko vraiment c'est impossible même dans un pays là où on dit que non et kufa oui et kufa même bato kufa rubaka donc je suis de chaque fois na Zolanda télévision nationale congolaise. Donc, les mêmes situations où il y a la mère Mende, Patoazo Koufaya, Azao Kipena Makamoussousou, Ne Makambo, Patrick Mouyaya, na RTNC Naïva, Zokusala. Donc, Bazao Kipena Makambo, Match, Bazao Kipena Makambo, Yava, Mama Denise Ngourouzi, Zasoki Denise Ngourouzi, Zasoki Denise Nyakeru, Bazao Koulouba, mais Makambo, Ozo Koulika, Awa, ou bien gouvernement, ou quand même message à gouvernement national, tout provincial, et Zate Bandeko. Alors, j'aimerais aussi appeler les Congolais, même les taxes, Yango Touzoufouté Rangoni. Ceux qui ont besoin de la boue, ma maman a besoin de souffrir de la boue. Taxe yango to zo ku foute la yango nini. Les mêmes dimanche oyo kaka, oyo dimanche ya lelo le 31 décembre 2000, le 31 janvier 2022. Makambo munene eleki na kati ya plainte la Rusizi. Yai nani bambone la kure, imbona kure eza ba jeune vigilante oyo donc nani donc milice ya armée burundaise. Balekaki mbona la kure ça signifie régimale. Balekaki lelo na kati ya village ya Kabere vers rivière de Russie. Donc au bandeau la bangomba bazozo ne pas na bango vers de Russie hein et puis va traverser trois pistes. Il faut que vous sachiez que va malfrango ba utiliser qui même pour population à Kabere de va utiliser qui pour na komema ba blessé na bango. Ba blessé na bango bakanga kwatia ki wangona ba blancard oyo batie na boyo oyo ya banzite bakanga ki banzite ki de ba blancard hein. Alors tant ba utaki na Kabere ba yeko kuma na kati ya village ya Ruruseko na village ya Ruruseko ba nani bakangi bakwazi ba to place wana ba libere oyo ya Kabere ba zui ba ya ba village ya Ruruseko ba mimi ba tuna bango wana ti na nani na kati ya village ya Mukungu
Donc tangu bakomaki na kati ya village ya Mukungu nde bazongisi watu wana bango bazwi ba blankara na bango wana bachanga na ba Paul na bango pakei pakei na kote ya rivière ya rivière du Rusizi, donc la frontière batraverse bazongi epana bango. Il faut signaler que na kati ya nani baye ko traverser na nani route nationale numéro 5 na kati ya mboka ya Sange précisément na kati ya quartier ya Kaungwe. Kaungwe bwiza batu ba ebi Sange bien na mosquée wana ya Kaungwe ne isika balekeli. Et puis, ba mitera na biso baza à 0 mètre. Personne ne les a inquiétés. Donc, mboka eza bien pie. Et ceux qui n'ont pas l'eau, bateau, le bateau, ou yuka bateau, yubu yuka. Papa, toujours qu'on souffrir. Ceux qui bino, boza bien, et si ka bozali, biso bateau, yuko tout, toujours qu'on souffrir. Bateau, baza bien pie, bateau, toujours la pie. Dengue ba image, bozo mouna, dengue bo mouni yango, bateau, bazo souffrir. La population na biso ezo souffrir ba congolais toyo ki la mutu boyo ki la biso kasima tout elima tout ala koma ko sove mboka na biso tala ndenge bato bakimi awa na ebisi bino Uvira eza inondé par les déplacés de guerre. Uvira eza inondé par les déplacés de guerre et le gouvernement n'en parle pas seulement makambo bakabundi na makambo ya banani de ezo lika kaka na ba television ya mboka me makambo ezo lika sikoyo. Donc ici ce n'est pas le Congo et nous ne sommes pas concernés par les affaires du Congo. Tusingi na mbula matali ya mboka botali la biso botali la biso botali la biso koma batoko ki toyiko sa toko sala nini mais j'aimerais aussi profiter cette occasion pour envoyer le message au gouvernement burundais et au groupe Tugwane Ogumino dirigé par Makanika et même ses frères, leurs ennemis, soi-disant ennemis là, les rêves de Tabara. Ça fait 25 ans, nos fils sont au service pour défendre le pays. Bande de nous avons déjà 25 ans à l'île. Na ce qui est commis mois d'octobre et commis 26 ans de l'île. Bana mboka wazo bunda kuna kubuya balkanizasyo ya Kongo. Et j'espère que baku bunda ti na suka. D'ailleurs, je me rappelle Tongo aliru tango na solaki na moko ya mapinga bana mboka alubi la voix de Kivu. Yebisa batu baza la calme. Tukubunda mboko yu na mboka mabele ya bakoko na biso. Vraiment, yebisa nga ki, atanki bango batana nu vivant. Jamais beaucoup de choses à la balkaniser parce que guerre ou guerre est la guerre à la balkanisation. Mais je demande aux Congolais autochtones de ne pas paniquer. Les jeunes, mobilisons-nous. Moutoukouya pour libérer les choses. Pour lui, qui cherche à toujours dans la catégorie de la bango, il y a un détournement. Donc, il ne s'occupe pas de nous. Et si on ne s'occupe pas de nous-mêmes, personne ne viendra pour nous libérer. Donc, tout est l'imabiso, mon côté se défendre. N'a tout maï message. Tout dit défendre. Vijana, wa baba, wa mama, tujidefende sisi wenyewe kwa sababu tukijachilia hatutaenda nafasi. Tusimame tukomboe nchi yetu sisi wenyewe kwa sababu kama tukujikomboa hakuna mtu unajua kichasa kila mtu iko oblige iko okipe na madetournema wengine mamilioni, lakini kama sisi wenyewe tunajikomboa huyu adui hata tufanya kitu na adui tutakupiga na adui atatukimbia. Ni la voix de Kivu, la voix de Sambo ndo anatuma hii message. Tuzidi kujikomboa na tuzidi kujifunga fasi moja ili tupate kushinda adui wetu. Adui wetu sio Mungu, sio nani, bali adui wetu ni mtu kama sisi, na tuzidi tu kujifunga nguvu pamoja tutakushinda hata tushinda hata fasi moja. Tuko na miaka 25 kwa sasa tunapambana na adui. Asante sana, ukitaka kutupigia simu unaweza kutupigia kwenye nambari hii alama kujumulisha 243 75 88 0833. Email yetu ni lavoidekivu45@gmail.com. Asante, merci. Oui, huyo ndiye situation ya Munanira. Esika ba Rwanda na ba Burundi bazo kubunda bango na bango na kati ya territoire d'Uvira dans la province du Sud Kivu sans intervention ya gouvernement congolais. Bon, mon ndeke ba papa ba mama bazo vraiment ko souffrir bazo ko kima
awa bazoko kimela na kati ya mboka duvira omoni nde ba banyama oya ba Rwanda na ba Burundi bazoko bunde na kati ya mboka na biso ko ferwa mer na biso ko souffrir donc mabele ya Congo Uvira Fizi et comme mabele na bango oyo bazo ya ko bundela entre Rwanda na Burundi sa intervention ya gouvernement omoni nde ba mama bazoko kita bazoko ba déplacer bazoko kima hein talande bana bazo ko souffrir bazo na soso na maboko bazo donc bazo kutambola ba mama hein bazo ko leka bazo ko kima bitumba oyo za na kati ya o plateau même moi si ya nani ya chef du village ya Munanira yepe akimi ye wana talande bana bazo souffrir bana biso ba congolais vraiment tout les ma tout la koma na singi même jeunesse tout que simame tout se prendre en charge parce que personne ne viendra à notre intervention. Kinshasa Bazad est toujours occupé dans ma caméra, on va détourner ma. Mais ceux qui se libérer, puis sur mon côté, tout ça là et l'autre côté, tout élément. Vijana, tu simame vraiment, tu pas te kujipiganie si si wenyewe, do vile, tu piganie. Mta kuita vijana wote wa Sud Kivu na Nord Kivu. Tusimame, tujipiganie. Inapata sasa miaka 25 hii tunapigana, tuko ajitetea, hatuna msaada wa serikali ya Kongo, au contraire serikali ya Kongo inaenda ngambo wa Nyarwanda na Warundi kwa kutuua, lakini kwa nguvu zetu wenyewe auto defense wa baba walio porini, msikorogane nyinyi kwa nyinyi, ila muzidi kusimama na kutetea raia. Ona jinsi wa mama wanateseka, wanatumbuka, hawajua kimbilie wapi, eh? Ona jinsi watu wanavyohangaika. Tusimame vijana, tujikomboe. Bila sisi kujikomboa, hakuna yule atakaye kuja kutukomboa. Muone jinsi watu wa mama zetu wanavyokimbia kutoka Munanira, kutoka Masangu, wanakimbia kwa sababu Burundi na Rwanda wanakuja kupigania ndani ya nchi yetu. Eh, ndugu zangu, tusimame ba garson ambao wako diaspora, mpate kufanya hata nguvu zenu, mchange kama ni pesa. Vita vinapigwa ngambo zote, wamama ambao ni waombaji, wale ambao wanafanya wanajua ingine vitu akili nyingine, mufanye kitu ambacho kinawezekana. Hii ni sauti ya Kivu, tunakuja kukutisha vijana, kwa sababu hatutaitika watu wao wanateseka hivi na sisi tunafunga macho. Vijana, tupate kujikomboa. Na generali Ibu ya Ntetezi, amuru ya mwe ya kutumba. Vijana wote vishambuke. Tusimame, tupate kutetea mama zetu. Ona mama zetu ni wazee kwa sasa. Wao wanahangaika kwa kuhangaika kwa sababu ya hii vita. Tusimame, tupate kukomboa kwetu. Tuna asante sana, tuzidi kujikomboa. Asante.